Bon, tonton Yannick Zenith, ana Oui, kin. Kapash. Esali biso bien. Kala te album na ye ebima. Bon, biso ba fille ya kin, hein. Biso ba fille ya kin tobwakama makasi toyambi ye. Nde ezalaka kaka. Olobi nini mpona bafan nyonso no ya Kapash TV? Apesi bango bambote, bosabone encore, bozala boya so ebele na Kapash TV. Ye apesaka info ya bien. Batitre no baluka ngo ndeni. Babetaka Prince Yannick sur YouTube. Bayoka bameka, bayoka bayaka, bafolela. Mais baproduction mpe otikali awa to okee na Nafanda na Kin, nazongi mboka na nga. Naza na Kin schéma. Baproduction kala te, album mpe toza na studio. Toza na Kin, taka yo mwana management. Vraiment, nasimbi yango makasi makasi makasi. Pesa. Kusa. Nalongolo. Merci. Tozalaka même moral. Biso na baartiste. Même moral. Na ndenge ya bien. Même na ndenge ya bien, même Même moral, même moral. Bon, Kapash. Ouais. À suivre. Kolobaka Kapashi wetu to Kapashi wani. Kapashi wani. Ah. Kapashi wani mema. Kapashula wani. Mema Mukaji. mukaji complète. Eyina mabe bana Kapashi TV bosabone. Prince Yannick Zenith auti Paris, précisément na Lille. Ye moto akoyambanga kala te ntango naoya wana kotambwisa tambwisa nga na Paris. Prince Yannick Zenith aza na Belgique. Patrick Uzamba le maximum gt mpona kotambola tambola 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 esala bien. Base eza yo na ozwa trop te kindoki. À suivre.